Bandeko ya KM Television, mbote na bino bisika nyonso bokolanda biso partout na monde, na États-Unis, na France, na Asie, na Belgique, na Suisse, na Afrique. Topesi bino mbote ebele. Et puis je dis un grand merci à maman Françoise Vita. Maman Françoise, mbote no esika ozali, merci beaucoup. La patronne ya chaîne KM Télévision, aussi na équipe momba ya KM Télévision. Napesi bino mbote ebele esika bozali. Alors bandeko na nga, comme d'habitude lelo so omoni biso toye lisusu awa na ya analyse na biso ya lelo ezali ka ndenge toyaka na souci ya kosepelisa bino. Actualité moko ebimaki depuis mokolo ya lobi ya Sarah Temo et Grâce Temo plutôt. Grâce Temo ebimaki ke baboyani na mobali na ye. Alors eningisaki réseaux sociaux, bato bakomi komituna est-ce que eza ya solo, est-ce que eza ya solo to ya solo te. Tomoni même bamama misusu babimi awa ya balesbienne ki azalaki mwasi na ye, ki azalaki mobali ya Grâce Temo, atinda ye na bapoto bavoyage ando kende moto ando osala yango, asombela bamituka mama ebele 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 na bachaîne na bino ya bachaîne na biso ya YouTube. Bakongole tozala tomonaki esala circulaire vraiment makasi. Alors botikala na suspense bonga boyeba est-ce que eza ya solo, est-ce que eza lokuta, est-ce que baboyani vraiment ya solo mpo mariage yango omeli te. Ndenge tomona ba video ebimaki ya mobali na ye mpe ndenge alobi ke non, alingi susu te, passé na ye rattrapé, ceci cela. Alors lelo toza mpona kolobela yango et puis à la fin boyeba ke boyeba vraie vérité soki baza ou soki bakabwani ya solo sur cette émission. Alors avant tobanda tokota pena na bozindo, nakotiela bino deux vidéos botala. Vidéo ya liboso botala ye oyo mobali ne alobaki, et puis ya mibale botala ya mama wana audio, boyoka ba audio ya mama wana oyo ya lesbienne alobi ke Grâce Temo aza mwasi na ye, tout ça tout ça. Mama ngo mpe ayoki ata anga Kinshasa openga na comprendre te. Donc oza na mokolo, donc voix no elakisa Jack wa mama, mais oyoka ata soni te olobaki azalaki ya masolo kaka ndenge. Grâce Temo bino bavi bosali bano bino. Bon, toyoka na voice ya ye mobali ya Grâce Temo. Après tourne la vidéo, eza vidéo vidéo un peu flou parce que bakomisa bango flou, tozwi yo nkanda ezalaka. Et puis après wana boyoka mpe mama Grâce Temo asolana na mama azosekisanga mabe. Toyoka comme ça na ozonga. Et juste passer cette information, que vous sachiez, Grâce Temo et moi, Brian Panzou, on n'est plus ensemble. Donc moi j'ai pris la décision d'arrêter cette relation pour une simple raison. L'impolitesse de la part de Grâce, elle est exacerbée. Je pense qu'il y a le poids de son passé qui remonte à la surface. Hein. J'ai fait énormément de concessions. J'ai cru à une prise de conscience. Mais bon, écoutez, ça n'a pas marché. J'ai pris cette décision d'arrêter cette relation parce que j'ai pas besoin d'un contrepoids, j'ai besoin d'une femme qui va m'épauler, j'ai besoin de la politesse, j'ai pas besoin de la vulgarité et un côté un peu m'en-foutiste sur certains sujets. Et aussi, dans le soubassement, vous voyez, il y a aussi, comment dire, il y a, il y a, il y a des choses qui sont pas forcément claires, que je prends comme ça parce que je me dis la personne peut changer, la personne Besoin peut d'un prendre conscience. professionnel. Cette prise de conscience que j'attends depuis plusieurs mois. Voilà. Moto nanga de de soki de ti dada. Bazo na mami lela to naza nola madinga. To arrête ka jinga. Yo ba njunju wa ma. Oui, son après na biso kinga naza nani. Ah. Ba preuve mosusu je vais t'envoyer. Ok, merci beaucoup. Toko yoki ba voice yango comprendre après so obenga toso. Ok. Même voiture wana tambola no ngam na sombela yango. Ok. Voiture to tambola. Mais yo za mwana mwasi? Bo eza likambo masolo ti kaka ndenge olobi wana de moi na mibimisa boye boye eza te yo ta mosu kogarde ocomprendre. Oui, oui, oui. Pour la dignité na yo aussi, tu comprends? Ok, mais il faut obenga ye mo moi bato asongi songi bafongoli matoi bayoka. Pourquoi obengi ye moko te? Loba na yo, loba. Oui, pourquoi obengi ye moko te bosolola so peut-être asali likambo esepelisi yo te. Obengi ye na kuzu bo bosololi. Non? Non, tomekaki kosolola yango mais atiaki motu te ti nalobaki noko na kopasa yango mpa na yo ayebisi nga sala na nga si na sambwa to osali yango ça fait quoi? Ok. Donc olingi oloba ke Grace Temo aza lesbienne? Ouais, ouais. Mais nalingi kobimisa yango na nini te mpo na dignité na ye c'est tout. Yeah. Ok. Nga nakotindela yo ba banini nyonso tu peux garder pour toi aussi même bon. Merci beaucoup ma, ma sœur. Non, yoka ba. Hein? Na, non, non. Tout, je vais t'envoyer même tout, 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 si tu veux. La conversation na ngai oya kokoma oya ba vidéo na j'ai des vidéos aussi. Même temps que ba ba ni ba États-Unis ngam na osomba ba ticket ngam na ofuta ba hôtel, tu vois. Malgré zui kopa zui ke ya visa moto atindeli ye prise en charge et tout. Ya mibale akendaki ngam na futaki appartement po tozwaki appartement. Ok. Ouais. Na ba appartement na États-Unis ou bien na Dubaï? Non, non, na États-Unis, na Dubaï ezaki hôtel. Ok. Dubaï ezaki hôtel. Ouais, na États-Unis nde ezalaki nini. Ok, mais na video wana eza yo, video oyo biso totalaki na Dubaï eza yo? Non, eza nga te. Ah, ok. Ah, nde osali zuwa mpo omonaki ba video wana ezalaki circuler? Yes, sikoyo ye azo se justifier yango moni natindeli yo ba voice wana azo se justifier que elle a rien fait et tout et tout. Après ba nini wana ekobima. Ba video wana ekobima après. Ntango azongi liboso namonaki ye na bato azobina moto aofilme natuni nde nini nga nalobaki nosomba gato osombi champagne ofandi no na hotel nde nini ekomi makambo bakofilme et tout et tout. Abi hotel nakutani na garçon moko abala na ye aza na bana à partir ya bana wana eh, uh, aza bala afandaka kuna na mwasi na bana ngai boponi bokanga me bafoto te d'habitude ntango okendeke États-Unis prince ayebi nga si tosolana na prince bokanganaka mpe bafoto akosala bashopping bozozala ebongo wana moto yango ndeni obombi o te chéri eloko moko te twito ah, ok c'est bon atiki siko ntango nini wana ekobima nde naye kocomprendre te nga ah, mais oyo osali nini siko asali omoni eleka bakangi yo abandi omatisa voi ndeko na ngo afandaka bino oza nabenga ye totya conférence toso mpo nalenga esu mpo na bloke mpe na batelefone na nga po mbongo suka natindelaki mpo ndako wana efandaka nga nafutela yango eza 450 dollars donc wesa chaque fin du mois nanga baresi ya ba 1000 dollars wana natindelaka ye chaque fin du mois mpo nga naza nanga entraîneur handball nazwaka salaire na nga bien. Okay. Donc eza motu yo olingi ngai esekisa nga fort moto asekisa nga mpena ya mama na oyo azobake batuni mpe bien seke yo na mwasi na mobali oyebi arepondre mpe bika masolo masolo nini ndima mpena soza mobali ya solo ndima mama oke wi ya mwasi na nga ya bamama ya poto pourkui bosala biso boye vraiment makambo yango so boyekola yango na poto bozwaka kaka basi ya poto kuna ti pourkui konyokola bafille ya kinshasa mpo bokomona ke bana souffrance bana problème boprofite na nsima ya souffrance na bango boyebi ke balokwa boyebi deja ke bana yango ba tv lelo ya youtube yango tv kutu te biso bato ya ba youtube yango na tv kaka bato nyonso depuis boyebi ke bana yango ya basi baya bacomplexe bokomi kosakana na bango likolo ya biloko ya mike mike soki oza lesbienne eke kilesbienne yango d'ailleurs esika oza kuna na poto mama kilesbienne yango nde esalamaka mpena nde malonga kuna est ce que fo bomemela biso kaka makambo oyo toyebaka te na mboka boya komemela yango biso a vraiment makambo oyo toyebaka te na kala yaka vraiment eloko moko boye donc nayebi te so na famille bayoki yo oza soit pd soit lesbienne nayebi te bakobengana ye donc nayebi te non yo moko donc nayebi te kua lelo likolo na bino bamama mikolo mikolo ya poto wana na bakisi na bino bosimba so mpe kindoki so mpe yaka nini badese nga ndimi te ya deception boya kobebisaka bavie ya bana bato awa na afrike boya konyokolaka bana bato boya komonisaka bango mpasi baje na bino ya salite je préfère encore ke ozala no mama olinga no jeune garçon parce que nayebi jeune garçon aza quand même mobali aza ne déjà aza ne déjà mokolo aza ne déjà majeur ça peut aller ata bato bakoloba ça ça peut passer. Mais ke ozwi mpena oye, oye na sexe, sexe oyo aza ya yo, sexe commun na yo, okobima na ye, okomisi mpe mwasi na yo, ozofutele ndako. Mama oyo olobaki afutelaki ndako, asombela ye motuka, voyage wana ye moto asalaki boye, ye moto azongisaki boye. Ya mama, mbongo wana mpena oko, est ce que mambo okosala nango eza te? Okoki kocree ata bapetit emploi te awa na Kinshasa, bato bakosouffrir na place osala basentiment moko ezanga ntina. Luka ata gigolo moko boye, bagigolo banango ebele awa, lokota ata gigolo moko mobali. Soki vraiment oza mpona baposa ya nzoto to na basentiment ya nzoto, okosala yango comme ça. Gigolo wana, ntango opesi bambongo wana, akozwa nyonso ya concentre yango epa na yo, akoconcentre au sérieux basentiment wana, akopesa basentiment ozoluka wana, na place que okozwa jeune ndeko na biso ya mwasi, mpo boyebi ke bana yango, bana yango bacomplexe, balula mbongo. Bozwa bango, boutilisaka bango, bango mpe bandolukaka baninga mosusu, basi mosusu babimaka na bango, et puis eloko yango ekei bango, ekomi nango normal na monde wana ya bachroniqueuse ya biso ya internet. Eloko wana eza makasi ya kosakana te na bachroniqueuse, na bato ya théâtre, surtout bato ya théâtre. E, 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 kuna nde kosakana te, ekota te mpo bachroniqueuse, bachroniqueur bapede. D'ailleurs kutu bomona bavideo kuta bachroniqueur wana, tokei na dia wana, nabenga yango bachroniqueur te, mais baya bato bayaka na YouTube wana, babima ndeti bachroniqueur wana. Eloko wana elati bato. Moto mosusu, mwana pede pena, pede pena ko ayaka nika na basi, yasalaka nika mama na basi, aloba lokola mwasi, alata lokola mwasi. Bachroniqueur abongo baza sikoyebisa biso nini? Kino eza bongo te. Est ce que non, vraiment okozala bacamarade ya mibali te? Est ce que okosala koloba, okosala te fort to loba nde mibali baloba? Vraiment, donc babiloko wana ekoti makasi likolo na bino bato ya poto ya mitema mabe, na bambongo ya pasi bokozwaka kuna, oli bosala mama malonga, boya koinvestir yango wana ndenge mabe. Soki boza baenvoye ya santa, so mpe bakisi na bino bosimbaka, toyebi te. Na bino bachroniqueuse, ntango bosalaka makambo wana, boyebi te ke non, un jour bokobota, un jour bokobala. Nalobaka yango toujours, ata bobali te, bokobota. E YouTube nde eza boye, ekokufa te. Boyebaka eza ya mondele, mondele ekufaka te. Po evane Coca-Cola yango wana ekufa te ti lelo. Ezalaka biloko ya mindele, ekangaka mpamba mpamba te. So boespere qu'un jour ekanga, bakoko na bino bamona biloko bosalaka te, to bana na bino bamona yango te, vous vous trompez. Un jour bana na bino bakokola, bakozala bino, bokoma sujet ya honte na bana na bino, na bakoko na bino, mpona mambo oyo bosala. Imagine ke mwana mpena sikoyo na classe etako, hey, nani mwana naki ngani, hey, koko na mwana pd, koko na mwana lesbienne. Parce moto kaka bamama so abetela biso lisolo, koko na mwana lesbienne, tala kuta na YouTube so tete bokoti mpe bamoni bango bango oyeba niveau soni oyo bana na bazala. Est ce que legacy, legacy oyo baotikela mpena bana na bino, héritage oyo bodécide vraiment otikela bana na bino, bachroniqueuse na bachroniqueur ya internet surtout, bien ke batv na biso local mpe baza na bajeu wana, mais internet mpena nde kutu nde fin, internet mpena nde fin. Est-ce que wana vraiment eza legacy, legacy oyo bokotikela bana na bino, héritage oyo bokotikela bana na bino yango wana? À moins ke bosine yango bapacte ke bobota lisusu te, mpo a déjà bafamille na bino botala yango bino te mpona bafamille. Donc bozwa bino na bafamille, bobwaka, etali bino te, bokipaka te ke non, ofamille etalaka bino te. Bandeko na nga, na oloba na bino boye parce que ça fait mal. Ngai esalaka nga mpasi, moi ça me dérange. Mais après na suka nayebisa bino soki eza ya solo to ya solo te. Makambo yango oyo ya Grâce Temo, bolanda nga bien, nakoyebisa bino na suka te. Bakami na informe bino ke soki eza ya solo to ya lokuta. Nanga napesa na conseil na bandeko na nga basi na ya mibali: so boyoka, c'est bon. Bon, so boyoka te, tant pis. So bofinga, je m'en fous aussi. Alors le plus important eza koloba vérité. Koloba vérité oyo eza important, koloba vérité oyo ekoki kosunga bango po un jour bakoloba ye ke ndeko mwa mobali abanda koloba na biso mambo so toyokaka. Nga place na kozala heureux. Bandeko ya basi ya internet, Internet eza place ya bazoba te, internet eza place ya mabe te. Nde bokomisa yango ke internet eza place moko boye buzoba nde vraiment nde yaka. Non, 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 bongo te. Mona internet oyo bato batalaka biso na bapoto wana na batv boye, mpena moto avandi boatala tv, aochange mpe na nde tochange bachaîne. Donc ya télé ti nde YouTube yaka na tv ya bande bango bachaîne wana yaka mpena bachaîne ya tv ya solo, ezalaka nango différent te na bachaîne ya tv oyo bino omona totalaka na bakini, tout ça. Eza mpena bachaîne ya tv ya solo. Des fois, les parents regardent avec leurs enfants, on comprend. Donc par hasard otombe mpe na eloko mwa bêtise ya Grâce Temo elekaka na tanda mpe le temps changeaka. Bana bayoki ke Grâce Temo lesbienne. Omoni ngai nde naza boye, nazongisa. Ah, mama na ngai, mama na ngai, ozoka ata soni te vraiment. Ata toyebi yo, tata omibombi, bato bakoyeba yo kaka, bato bakoreconnaître oyo baza. Et si tu as des enfants, et si tu as la famille, vraiment, ah, c'est dommage, hein? Bon, je voulais vous dire que badenu bauti koloba awa na pokwa awa, Grâce Temo adementir yango na audio à travers sere na biso moko ya internet kaka, ke eza nango lokuta. Bon, audio na nga nazongo internet eza makelele makasi ya bien te. Donc j'ai trouvé que c'est inutile ntango boyoka te so na ntango, mais j'ai quand même écouté moke yaki mwa moke ayoki na yango lokuta. Bavideo wana, bavideo ya kala, esalama na juin na 2017 o 18, esalama kala. Donc eza nango ya lelo te, eza ya kala. Baboya na bango te. Je vous informe, Grâce Temo na mobali na ye, ils sont ensemble. Et les gars c'est même s'excuser par rapport ya nde vidéo wana ebimaki, tout ça. S'excuser vraiment que non, eza vidéo ya kala, tout ça, tout ça. Bazali na baproblème na Grâce, yango abimisaki yango na époque wana. Donc na Grâce bana yango ensemble, bana yango bien bacarré, bandako moko. Donc tozala moko bakabwana nde tosala mpena bakabwana ndenge aso nde tosali yango mpena baémission nde tokomonaki bosala déjà baémission sur yango. Donc y a rien quoi. Donc c'est bon, bana yango posé, bomitungisama te. Oyo napesi bino eza information vraie. Donc nga mona sololi na bato akati, nasoli na bato oyo bazalaka na mobali ya Grâce na pokwa oyo kaka bainforme ngango. Et puis nalandi na bandeko mosusu, namoni ke eza nango eza na